Loma. Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya boma ye te. Oh la vie pasi ye mawa oh la vie pasi ye mawa. Oh Congo pasi ye mawa oh Congo pasi ye mawa. Oh liwa pasi ye mawa oh liwa pasi ye mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe bakapasite nyonso ya kobimisa bato na bowumbu me bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh voilà, ba mama ba telemi. Oh nziam tat, kalkan nziam. Tosali nini pasi ye mawa toyibi nini pasi ye mawa. Tolala wapi pasi ye mawa tokende wapi pasi ye mawa. Oh pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salamo salana yo. Oh kende église pasi ye mawa na politique pasi ye mawa na Kinshasa pasi ye mawa ubele tondi pasi ye mawa. Oh il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh oh liwa pasi mawa oh liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Pona nini yango mai na miso bana na nzambe ekomaka poison na kan ya banguna bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien biso église noire biso ba musulman. Awezana moment ya kobondela Congo
Congo dénominateur commun. Oh, merci. Gloire. Oh, esprit, tout cette puissant. Okendero pampasi mawa. Ozonga na Afrika mpasi mawa. Na Amerika mpasi mawa. Na Asia mpasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée à vengeance éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo tout puissant. Pasi oh ils ont changé. Pasi kende na camp ya ba mercenaires. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan kangola bana ya vengeance mawa. David liboso na Goliath bala mpasi mawa. Akenda iteka kana maloba oboyi ko bala mpasi mawa. Mais akenda kina maloba pe na libanga ya Goliath mawa. Bana na Nzambe mama baleli mpasi ba changer ndenga ko bunda bitumba na bango. Papa baleli mpasi mawa. Bandimi baleli mpasi mawa. Ona nini yango Kolo na biso Nzambe tata na bolingo nyonso mosungi pe mobateli oya pesi biso mokolo ya lelo ya ofele to tomboli bosantu na yo kitia bokonzi na yo eningana milimo ya bosantu etombola yo yembela yo enetola yo. Merci to pepi mandalala to pepi maboko to pepi mitema na biso pona lokumu na yo Esprit Saint vivant tout cette puissant oyo abonganite oyo abandi lobi lelo pe azali kokoba kozala Nzambe. Nzambe ya révélation zwa lokumu, Nzambe na banzambe zwa lokumu, Nzambe ya ngonga zwa lokumu, Nzambe ya baprofete zwa lokumu na yo koleka. Na pamboli ngonga oyo pesi biso tant nyonso tokopase awa esimama na bokonzi na yo na maboko na yo pe na mokano na yo. Oyo nyonso akoti awa na mikumba na ye tika o décharger ye en tant que Nzambe. Armée de service ya bosantu ya Nzambe kat na temps oyo ezala dispo pona biso pona ko décharger biso na bakilo nyonso bana na yo baza nango pe pona ko traiter kaya moko na moko spirituellement na kilte oyo na kati ya réunion oyo aux Nzambe pe armée à défense et défendre notre cause et parmi biso na mikano mabe na baku préparé na monde ya ténèbres na mokolo ya lelo aux Nzambe to bandaki mokolo na yo to kosukisa pe mokolo ya lelo elongo na yo na kati ya ilonga parce que tu es le chemin la vérité et la vie ya bomoi na biso nyonso to koloba awa eute pa na yo au nom de la foi de l'esprit vivant tout cette puissance. Amen. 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 Kola pa mon ami. Amen. Oba amen. Amen. Toza na temps ya vengeance ezali troisième temps na kati ya temps ya molimo. Amen. Amen. Chaque temps esprit tout cette puissant a se manifestaka na kombo alingi na mosali ya alingi pe na bayekoli oyo ye akoyeba na kopona. Donc si hier on a parlé na Marie de Magdala, on a parlé hier na Cynthia, il y a Moïse, il y a loi, to ya grâce, lelo na kati ya Cynthia ya vengeance, kombo na yo ekomami. Amen. Amen.
bozali ko représenter basi nyonso oyo lobi batambolaki na sanduku ya mibeko lelo mpe yo ozali na kati ya liste ya bato bazotambola na sanduku ya mibeko ya vengeance. Amen. Amen. C'est-à-dire ndenge balobaki Tabita asalaki mpe kolobela c'est kato kato na Muke. kato muke Verona Ileko. Vero Ileko Suzanne Mawansia José Momai, c'est ça. Amen Tatao Michel Nan Kalula Florence Mangema. Mangema. Voilà. Donc Rit Engulu Dudu Kimbango Lidi Manzanza Lidi Manwana. Amen. Amen. Tete Maninga Dadi Masamba. Donc c'est comme ça. Tant oyo pe bakolobe là-bas. C'est pourquoi bato mayele bakota na kati ya maswa ya vengeance. Bato mayele bakota na kati ya chambre ya vengeance. Po ya bango pe bakombo esala nini ekoma makambo yango ezotambola lokola baventure, mais c'est toute une vérité oyo ekosala rage, c'est-à-dire korenie koleka lelo pe lobi, mais eza na kotambola lokola aventure. Moto akokipe yango azali te, moto akosoutenir yango azali te, mais lobi bakoyoka, lobi ya lelo bakoyoka sango nango. Amen. Amen. Moto mayele akotisa mwana na ye na kati ya liziba ya wapi ya vengeance. Vengeance azali troisième temps, message ya troisième temps. Amen. Ayebisaka bino ke tozalaka na 2 prophètes ou 3 prophètes. Prophète ya début ya temps. Bango bazalaka na bapesaka message ebele te. Amen. Parce que ye batindi ye pona ko prophétiser kaka sur arrivé ya grand prophète. Pour la ngala wabe, pour la ngala. Les premiers prophètes, les prophètes il y a des billes à temps où yokate balobela bino na l'église. Yokaka message à fin des temps, message à fin du temps, message à fin des temps, message à fin du temps. Mais comme vengeance azali sans y a prophétie, moteur y a temps, ngaïpsibinoté. Avant tout comme un messager à fin du temps, photo banana messager à débit, il y a temps. Messager à débit, il y a temps. Il y a l'obéla arrivé. Il y a maître ya message ya temps. Il y a lobaka mingi te. Amen. Amen. Le mokili ba comprendre ka bango te. Mokili ba boma ka bango. Mokili ba kanga ka bango. Donc il y a des prophètes il y a premier temps. Bazala ka pe moko te. Ba ya ka koloba makambo déjà le grand temps qui a précédé temps wana ezali ko yesi elobaki yango na ba prophète na yo. Alors, tant que le prophète est début, attends, il va dans la 2, 3, 4. Si un message arrivé à grand prophète na terrain, c'est à Kitaki. Si un message, maître et attend, azalaka déjà na terrain. Instrument que l'esprit a utilisé na temps, azalaka déjà wabi na terrain, azoyoka. Donc, quand molimo a saisir, il est pas, bawana balongwe, ya salini à côté. Bawana musali sili, ya à côté. Tango akoti abandi kofo baponami babandi kokota na nzela. Amen. Baponami babandi kotika loi boyebi loi non message expiré. Baponami babandi kotika religion boyebi religion non message en dehors du temps. Babandi kokota na kati ya maswa ya grand temps. Baponami basi na mibali
tango bazo kota wana bazo yo soki ayoki ka message pan yemo kwa koti tango koyoka ka bato mosusu bazo ba wana nganga kisi po bazo comprendre message attendez wana nganga kisi wana boye bango bazo kota déjà parce que bango baza bapona bayoka ka voix wana ndenge mosusu. Amen. Tango Zacha yoki mongongo wana ya maître ya deuxième temps. Zacha malomo wazo kita likola nzete. Ayefana. Maître attend, ayepse yo za mopona. Oza fils ya Abraham. Lelonga na ndako. Akota na ndako na yebo ba pharisien ba bandi ko yima. Oh, ndenge nini ye aza prophète na kati ya bato mabe. Amen. Les pharisiens n'ont pas compris que la grâce était venue pour la bateau. Alors, il n'y a même pas mission. Il n'y a pas de loko. 1, 2, il n'y a pas de loko. Mais le col là qui est en dehors, il attend, comment il va avec. Vous comprenez? Ce qui vous conduit, comme il est en dehors, il attend. À tout petit, vous conduit conseil, à vous yokate. Pour ba koto isali ikangiye ato pese pa pasteur conseil akoyoka te miso ekomi zelo. Amen. Amen. Me ba ponami batala na musika repeye si akotiza miso neza kabo yazoluka télécommande mabo azoluka maître na ye sauveur na ye papa na ye azoluka yo comme ngongo ya papa na ye oyo grâce à l'obaki mes brebis entendent ma voix et ils me suivent. Amen. Amen. Loba amen. Amen. Lelo naza ko encourager yo pe ko pambola yo parce que vous allez mon ami il y a troisième temps. Amen. Or troisième temps vous allez temps il y a résurrection. Lingi koloba troisième jour. Amen. Amen. Oh, troisième jour, les anzétés na bomo. Amen. Ni kambona jardin. Bébé jardin, nzété. L'isolo ya arbre de vie, et ça va na troisième jour. L'isolo ya arbre de vie, c'est arbre de refuge. Apocalypse a dit l'arbre qui se trouve au milieu du jardin. Makasa na yeko servir bino na ba guérison. Message à troisième temps. Ata messager, message à troisième temps yé atio le beau côté. Mais ce qui kako yoki message, ouvre ton cœur. Ndima okosala ni obiki. Amen. Amen. Et troisième temps aza message moko à modifier biloko ebele ya grâce. Amen. Amen. Na grâce, papa pasteur, yaka na macaron, zo macaron, $20 pour appeler ça une bénédiction. Oyo maître ya grâce à salakité. Oyo maître ya grâce à zo teka ba bénédiction. Ba to yeko teka ngo banani. Ba messager en dehors ya ta. Équipe, équipe, il y a des pharisiens. Les pharisiens, il y a premier temps, il y a des pharisiens, il y a deuxième temps. Amen. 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 Est-ce que vous comprenez? Amen. C'est pourquoi, pendant le troisième temps, baza bilombe. Bazali baponami. Bazali bango nde bazali kotambwisa masuwa. Matoi na bango ekeseni na matoi ya bana ya grâce. Matoi na bango ekeseni na matoi ya bana ngolu. Miso na bango ekeseni na miso ya bana ya ngolu. Amen. Bana ya ngolu bakendaka kosambela pona ekiri pona muziki. Me bana ya tamba kenda kosambela pona liloba ya nani? Pona liloba balanda ga liloba.
Mes brebis entendent ma voix et ils me suivent. Jusque là, tu vas comprendre des secrets dans la kanakati, il y a un maître et attend. Amen. Bomoni Moïse n'est pas allé qui va. Boko benge Moïse. Boko benge loi. Kakaye. Boko benge Moïse. Boko benge prophète. Yé. Boko benge Moïse. Boko benge roi. Yé. Boko benge Moïse. Boko benge la parole. Kakanan. Yé. Boko benge Moïse. Boko benge maître ya ba pharisien. Amen. Christ peut boko benga yé grâce. Ngolu. Mission wana na vision bayaka na ngizalaka nzambe. Bomoni même bakombo bapesaka bamboka. Bamai, ba continent, ezalaka bakombo spirituel. Ezalaka bakombo bangeli. C'est peu vous apprédenter, basi comme mo ba démon bapesa. Ezalaka bakombo ya besprit. Tibo yokaka Congo, ezalaka kombo ya esprit. Amen. O Kasai, Équateur, ezalaka kombo ya esprit moko. Ya angelo moko. Ezalaka pamba te. C'est pourquoi bato ba comprendre te, même na kati ya balangue. Bakombo mingi eza na kati ya balangue. Ezali bakombo ya bato. Ya besi. Ma Florence azali mbuza. Ok? Babengie magema. Mangema. Oye bien na komo ya mangema. Poste noni? Engboke. Engboke. Ki engboki. Sikoyo ndeko na ye ya mwasi mosusu koma mafifi post nona mbonzu bokoza bandeko na mbonza mabe voilà mbonzu na mangema bango mibale bambuza baswani bapotani ndenge bapotani bazowelela na ndeko na ye ndako to mabele. Alors ma Florence alobi botikala na nyonso nga na akei soit na mobali na ye soit na bana na ye akei musika ya mboka o bango bazalaki Équateur eza mone akenda suka kuna ya frontière na batu ya Bangui tango ake na mboka wana place wana ake kozwa abandi kotonga batu bazati mais ba mboka ezali mwa distance atongi pe mwa ferme na ye aboti bana na ye bakoli bakei babale kuna baboti mboka oyo ya fongoli bakokoma kobenga ngo na kombo na ye Mangema bolandi. Alors bato amba mboka mosusu wana tangu bakoyaka bakolobaka tokeina mboka ya Mangema u na Mangema bala moko mboka wana elati kombo na bato mboka wana bakoyeba te ke azali mbuza tango azoloba munoko wana soit na bana na ye bato mboka wana bakokoma kobenga munoko wana Mangema munoko ya ba Mangema parce que bayebi yango te. Au fur et à mesure génération wana ekolongwa alors bato bakoya wana munoko ni Mangema oki ndenge ezala Mangema wana ekomi mboka ekomi ekolo euti na bambuza. Alors lokola zalaki mbuza ye koko wana Mangema alobaki mbuza mais bano bakoya tonalité na bango ekobanda ko changer
mais bambuza oyo ya mafifi batikala ki kuna bakoyoka ka accent wana parce que bauti makila moko munoko moko ndoko yoka balobi ke baza banoko mongo na motetela boyoki ata alobi accent est dévié muyanzi na modinga bazoyoka pona nini modinga azali descendant ya bayanzi oyo bapotanaki siko bisika kei na kombo ya ndinga alors kuna a développer komi modinga ekomi mobunda soki moyanzi afandi mobunda alobi ayoki makamnyons moyanzi alobi modinga ayoki mobunda pe ayoki oh monoko na bino ezosala lokola ezokokana okoyoka mena bato mayele soki baye balobi bato baza tribi moko Amen. bazwi moteke bazwi modinga bazwi moyanzi bazwi mosongo bazwi bakoti bango esika moko balobi baza tribi yansi parce que ndenge basololaka minoko na bango eyokanaka bayokanaka bazwi mongongo bazwi mombala bazwi soki nani bakotisi tribi mbala parce que basalaka nini bayokanaka bazwi moyaka bazwi batie soki bazwi bongo batie bango ti baye kopesa bango munoko moko babengi yango kikongo pona nini montambi soki alobi muyombe ya salini yoki montambi alongwe bo akikuna na bayaka alobi muyaka esika azalaki ayoki muyaka peti kiyaka na ye muwumbu atuti kiwumbu na ye alongwe akena batundu kuna abeti yango moto ayoki pona nini po minoko na bango wana na suka ezo ya kosuka na kikongo basangisi bango nyonso balobi baza banani bakongo bakeli susu kuna bonza alobi ngwandi alobi nani wana ngombe alobi ngwaka apesi azoyokana nyonso bazolo ezo ya kobima na lingala basangisi bango baza banani bangala ilokola baza bangala baza wana baza na frontiere na bandu kuna na baluba kuna na bato wana bale basali bango nyonso eta moko babengi bango banani bakongole amen ndio koyoka to kongole azali mama moko na tata moko soko babotaki bana na bango misa moko kombo na ye mokongo moko mongala moko mulu moko siko nini esalaki mosusu akendeki voyage mosusu akendeki mosusu apotanaki bakei mboka epanzani ayekosala afrike soki mongala alingi abala kuzini na ye balobi te bino moye bobala na eza il faut bala sénégalais pour makile eza mosika mais c'est faux yokani sénégalais azana amen mais okomona par ignorance ma Florence aboti bana bakei ma Fifi aboti bana bakei ok ma Florence asali voyage ake Côte d'Ivoire bana bakoli na ya basi na ya mibali bakoli baboti ma Fifi atika le Kinshasa bana bakoli ya basi na mibali basale nini baboti bana oyo bakutana te bayebani te mwana na ye aboti kuna ye Kinshasa mwana ma Fifi badescende landi bayebani te bakutani balingani lokola bayebani te bakopesa pe dot bokozwa dot wana calcul moko ekozala te bakobala te mpo makile eza mosika calcul ekozalaka te oyo auti Côte d'Ivoire oyo azali congolais mais nzoka moto c'est comme ça bato bapanga na moki c'est comme ça boyoki oyo banomade oyo basédentaire bazalaki awa soki nyama esili balongo bake koluka esika nyama ezali bake kuna oyo bake boye bato baopanzana na moki nde okoya komona ke soki boye kotala bien bokoya komona ke o biso nyonso tozali mama mpo loposo moko ekouta wapi
Amen. Le poso moko ko uta wapi soki boza koko moko te soki boza mama moko te bozwa kaka lelo sur population oyo na Kinshasa combien bazolingana bazobota bayebani combien parce que kota Kinshasa kalezalaki chaque dimanche famille ekotanaka po boyebani ya lelo passe kota kolia passe minyoko passe bato bintsoko batikali ya kingasani batikali bana pe bazokola blokola mayebo mbangu mbangu oya koli balingi pe ba place ba site touristique bakoya kokota na magasin bazwa ba WhatsApp bapesa ne ba connaissance bayeba nete bolingo salini e bandi. Amen. Lelo nazali ko partager ko yebsa bino par la révélation que il faut troisième livre et comment. Amen. Bah yep singa nante nana kokoma yango. Mais il faut troisième livre et ça là nous. Il colle que la Bible. Mais boyo kango. Mais boye bango avant. Amen. Tango ba prophète va prophétiser sur le premier temps. Les grands prophètes, il y a premier temps, il y a aucune mission à livre comment. Moïse monte en comité. Tango va prophétiser sur deuxième temps. Prophète, il y a deuxième temps, il y a Salim Moussala, il y a Salim Moussala. Livre Salénine et commande. Et Bongo va livre Wana et Tiki. Message à troisième temps pour les vengeance. Boni, vengeance et commandé. Amen. Amen. Ce qui va congolais, bazali prudent, l'écrivain congolais, bazali prudent. Bayoki biso atana koleka. Baluka message na biso pour va former troisième partie Yamakomi pour les temps de vengeance. Ce qui va comité dès là lesquels la biso na mayeli à récupérer situation. Livre Gosalani, ceux qui bayoki te catholique à lesquels la biso na mayeli à récupérer situation. Troisième livre Gosalani. Je vous promets que message il y a troisième temps et ça qu'on commande d'une manière d'une autre. Amen. Ndebo koyeba ke ya solo dans le kaka dans ya sike sala kanini kotaka. Et loko nazali ko annoncer biso lelo yango wa. Biso nyonso toyeba ike Bible soki wapi na Apocalypse. Bakangi yango aussi. Oyokaki na kati ba évoquer n'ajouter point, ne retrancher point. Na expliquer yango. Lelo boye ba yango ke Apocalypse azali livre ya sokate ya makomi. Tant que Nzambe azali, tant que monde spirituel est à travailler, tant que baizine ya molimo ezali ko produire, tant que société ya révélation ezali ko révéler. Amen. Amen. Ba livre na ba rouleau eza ko bakisa. Soki Nzambe ya katani, soki ba prophète na ye basili, soki mai eza ko chola lisusu te, ko baluka lisusu te, soki banzete eza ko bota lisusu te, alors wana boloba ke esili livre mosusu koyate. Amen. Amen. Oui. Temps de la fin yangolo et betaki. Ba prophète ya temps de la fin yangolo na ba oba komia wa na ba oba komite boyebi bango mais awa livre za ko komama kitoko za livre ya misa. Oyo to bengi message ya temps de vengeance. Amen. Amen. Message à temps de vengeance. Les alliés message prophétisé par la loi, le premier temps, le premier livre, par la grâce, deuxième temps, deuxième livre, Yemuto a prophétisé qui kobotama. Le livre de ça.
Amen. Penda yebisi binoke. Chaque message pour Eya, il faut être précédé. Messager, il y a des billes à temps. Oh, il y a l'obakanaye moke. Koyeb sakaba toke livre ya munene zali koya. Na kati ya livre ya munene soki messager ya te livre na ye. Ba prophète ba botami, ba apôtre ba botami, ba école botami, science. Si mayele na ye politique, si gérance na ye, alors message wana ebandiko ken, ebandiko ken, bitume bandiko yela yango, apostasie bandiko telema, ba réformateur, ba bandiko kota, bato bayaka kobongisa, retour à la parole, tozonga na nzela, message bi soki esili, ba prophète ya suka ya tan, ba ye kokweya, pona koyebisa bino que message esalini esili, nde le monde spirituel bandiko préparer lo susu. Amen. Daya vengeance a yepsi biso. Esika ngolu abangaki yoko bangate. Amen. Esika bana ya ngolu balembaki yoko lembate. Bazongaki sima yoko zonga te, ba yeshuwaki yoko yeshuwaki. Parce que balongi ezali bato bazana kati ya temps, bazana avance ya komona makambo, bazana avance ya koyeba makambo. Amen. C'est pour cela batanga la biso Hébreu. Hébreu chapitre 8, verset 7. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. En effet, si la première alliance avait été sans défaut, il n'aurait pas été question de la remplacer par une seconde. Amen. Bonzambe ezali ko reconnaître alliance ya liboso. Mais bazolo baki alliance ya liboso. Ezalaki na mwa bambeba. Ba defo wana mama elingi koloba ke parce que Nzambe asalaka defo te. Elingi koloba kaka ke c'est un travail inachevé. Non, que ça vient avec ça. Nzamba Kelim. Amen. So il a le but, mutuaza na défaut, ndenge Nzamba Kelai. Bato oyo bakota kana discernement ke ba comprendre te. Bako banda débat ya koloba, ba fingi Nzamba. Ne boyo. Alliance ya liboso na défaut. Si Nzambe a salaka défaut, est-ce que Nzambe a salaka erreur? Non. Et ça langage. Elingi koloba ke Nzambe a salaki première alliance. Ezala na makambo ekokite pour que bato ya deuxième temps bazwa pe mosala. Vous comprenez? Soki nyonso esilaki, alors bato ya deuxième temps mosala ni baosala. Bon, bano tokoboto bakosala mosala ni boyoka tina chaque alliance akokaka te. Ma Florence akotuna ngai, donc deuxième alliance pe ekokaki te. Ebongo mpona nini alobaki to te akondo ya solo elingi ya bongo te boyoki alobi olingai kozwa motuna wana. L'esprit a précédé. Amen. Amen. Donc mettez la noble alliance. Amen. C'est là pour ma camozo yokao. Les richesses. Les gens dans l'église bato banke bakoti. Pasteur, mettez-vous debout. Descendez, courbez.
bazo yembaka maboko na moto simba loket ningana soso apumbwaka eza ya solo taba apumbwaka te bokosi biso bayoka banzembo. Amen. Christ aye Moïse aye bavandi na kati ya liloba. Oui motuna mo. Excusez-moi Balobi. Oui. En effet, si la première alliance avait été sans défaut, il n'aurait pas été question de la remplacer par une seule. Oui, Pourquoi on a parlé de loba makasi pour question na yo bakbayo. Pour la nini, va parler d'un remplacement et non continu. Oh, question kitoko. Amen. Amen. Tubando solana ndeko moko az évangéliste. Tubando parler sur la grâce na faveur. To sola to partager na ndeko moko évangéliste wana yi. O bozo lo bani. Na yepsie grâce ezali faveur autrement. Mais ça lokola bango mibale ba mai oyo fleur oyo mai ya njili. So iba tuni mai ya njili moto expliquer mai ya njili aza akota na kati ya Kinshasa uti alikota ba kisenso akoti ya bimi kingabwa akoi na fleur aza mwa monene boye longueur aza boye po moko eleka. Fleur ba uti lwalaba yeko kita zwi ba mboka kisangani Equateur bimi Kasai so Kasai te bandundu ayeko bima Kinshasa akoti ba Kongo. Mais bango mibale ba mai. M'expliquer. Évangéliste wana le. Te. Yango biloko wana bozwa ngo wa. Ngana sali nini basala kawana. Théologie. Grâce ezali faveur te. Faveur ezali grâce te. Ils ont des choses différentes. Yangote. Donc, à l'obi pengalo. Aussi, ici, Oye bisabiso. Grâce à ni, faveur eza ni. On a koye bisabinote. Na lole. Na koye bisabinote. Bonobi boza basali amzabi. Faut boye ba. Oh. Papa, yo yini nani ya wakati na biso. Après, pasteur Moussous azalaki wana. Akoti na dictionnaire. Papa. Dictionnaire aye ko pesa biso ba réponse moko e balani. Donc et tout ici yango boy. Pan et sali yango boy. Ndenge ne expliquaki. Pasteur apesi. Tant pasteur akoti lisusu na ba vocabulaire ya Bible. Ake kuta lisusu. Na yebse papa. Ato yini biso ba congolais. Dictionnaire biso ba to. To komaki yango. Ma Florence, ce qui va remplacer moi, à Koki Kosala Makamboasa Nango, na continuité à Makambo pratique. Vous comprenez? Obama a remplacé George Bush. Obama a continué Bitumba George Bush na Ben Laden, achevé, et Obama a sali Oya Salakina. Donc, voilà. Quand on remplace quelqu'un, ça la peut continuité. C'est pourquoi la Bible est maïelle. Et le Bible, il faut qu'on remplace. Maintenant, awa, tant qu'on remplacer, c'est-à-dire ça n'a pas loko penza bako bandoboka balongoli bakotisi. Mais continuité est salé. Par exemple, qu'on passe la rideau ya temple, pouah. Ma camion c'est ça na 4, débimi par remplacer Dios. Eh ma fleur, vous comprenez? Mais continuité. Moïse ayaki na mibeko, Christ ayepe na mibeko mibale. A remplacer, mais si mibeko wana a côté na kati ya mibeko mibale. Aime ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée. Aime ton prochain comme toi-même. Or, na kuna ne bande. Koyiba moningate, kolula mwasi ya mutu te. Aime ton prochain comme toi-même, mibeko nyonso na ekoti na kati.
et que nalingi yo nakoyiba yo te nakolinga mobali na yo mobali continue. Amen. Amen. C'est ça maman Florence na kati ya temps bato ba comprendre te. C'est pourquoi n'expliqua que la loi de Moïse to ça l'émission na maman moko Mariana oya zaina Mirador akoma na desas tant na lobi na ye na message ya vengeance ba vengeance eza ya Nzambe na tuni c'est quoi loi eza ya nani c'est quoi grâce ezalaki donc comme si vengeance eza ya Nzambe loi ya Nzambe te. Alors c'était pour na bateau vengeance il faut Nzambe qui ta bandi ko sala vengeance et sala sala donc on ba mwindo de lumière ko sala loi Nzambe motatindi yango grâce Nzambe motatindi yango vengeance pe Nzambe motatindi yango lokola ye motatindi yango za mokonzi aponaka bato loi azali ngolu autrement ngolu aza grâce loi autrement ngolu aza continuité ya nini ya loi ngolu a remplacé loi bazo remplacé par rapport à temps. Android a remplacé code mais bazo ça la même ça la communication. Amen. Mais a remplacé ni code. Téléphone a remplacé munda. Vous savez qui moyen de communication il y a ancêtre na biso a remplacé mais bazo ça la mosala moko continuité. C'est pourquoi il faut la remplacer par seconde. C'est-à-dire que Natango Kasapo n'est plus Mobutu à côté. Mobinia Motan ya Mobutu. A changé ma camé comme Isaïe, caché comme ya Mobutu, signature comme ya Mobutu. Mais baso ça la continuité à ça. Nde politicien moko na kombo esoki ya mongolia alobai ke mutu kamoko ba changer kaka chauffeur. Si ceux qui n'ont pas qui se respectent, terme na ye wana faut ba komango. Ezali message vrai. Il y a parole. Alliance na Saint-Esprit. Alliance na Saint-Esprit. Alliance na volonté ya esprit de cette puissance. Alliance na volonté ya esprit. Alliance na esprit na armée ya vengeance. Alliance na esprit na armée. Alliance ya troisième temps. Alliance ya troisième temps. Alliance ya sika. Alliance ya sika. Ya résurrection. Ya ba solution. Ya moto. Ya moto. Ya mai. Ya mai. Ya mopepe. Ya mopepe. Ya nzambe na bombo. Ya nzambe na bombo. Alliance oyo. Alliance oyo. Epesinga force. Epesinga force. Epesinga faveur. Epesinga faveur. Epesinga ba victoire. Epesinga ba victoire. Na koéchouer te. Na koéchouer te. Na kotika la paix koéchouer. Na kotika la paix koéchouer te. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Au nom de la nouvelle alliance. Au nom de la nouvelle alliance. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom du Saint-Esprit. Au nom du Saint-Esprit. Amen. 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 Esprit à vengeance. Esprit à vengeance. Armée à vengeance. Armée à vengeance. Vous sauvez ngai. Vous sauvez ngai. Vous défendre ngai. Vous défendre ngai. Vous kota kamakambo na ngai. Vous kota kamakambo na ngai. Na bana na ngai. Na bana na ngai. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Na kolonga kataka. Na kolonga kataka. Na kozala tena kati ya ba osata na kolonga. Na kozala tena kati ya ba osata na kolonga. Na kozala tena kati ya ba oyo bandoki ba kolonga. Na kozala tena kati ya ba oyo ba kolonga. Na kozala tena kati ya ba o maladie ekoboma. Na kozala tena oyo ba oyo ekoboma. Ba préparation na bango nyonso. Na préparation na bango nyonso. Ekomona kanga ite. Ekomona kanga ite. Ekosimba kanga ite. Ekosimba kanga ite. Ekosimba kabana vengeance. Ekosimba kabana vengeance. Mokano na Nzambe. Mokano na Nzambe. Esalema na bomo ina. Esalema na bomo ina. Ekokisama na bomo ina. Ekokisama na bomo ina. Na mokolo ya lelo. Na mokolo ya lelo. Na semaine oyo. Na semaine oyo. Na mois oyo. Na mois oyo. Be na année oyo. Be na année oyo. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Oya koluka makilana. Oya koluka makilana ngai. Makilana yemo kwesoka. Makilana yemo kwesoka. Oya koluka bomo ina ngai. Oya koluka bomo ina ngai. Na libota na ngai. Ya bana na ngai. Ya bana na ngai. Ezongela yemo. Ezongela yemo. Oya koluka ngai. Oya koluka ngai. Na miso kindo. Na miso kindo. Miso wana etobo. Miso wana etobo. Na matoi ya kindo. Na matoi ya kindo. Matoi wana etobo. Matoi wana etobo. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit.
l'esprit. Au nom de l'esprit. Ma parole mystique nyonso ya Nzambe. Ma parole mystique nyonso ya Nzambe. Oyo ezali en vigueur. Oyo ezali en vigueur. Ma parole révélée. Ma parole révélée. Ma armée en vigueur. Ma armée en vigueur. Ezala na ngambo na ngai. Ezala na ngambo na ngai. Na ngambo ya libota na ngai. Na ngambo ya libota na ngai. Na ngambo ya bana na ngai. Na ngambo ya bana na ngai. Je crois. Je crois. J'accepte. J'accepte. Au nom de la grâce. Au nom de la grâce. Au nom de vengeance. Au nom de vengeance. Amen. Amen. Esprit vivant au cette puissant, merci. Alliance Oyo, nouvelle alliance Oyo, c'est pour la vie, c'est pour les salis. Pour salir cette nouvelle alliance, pour na biso, pour na mabota na biso, pour na mboka na biso. Pour neutraliser toutes les puissances et les instruments sataniques diaboliques. Mutu nyonso ya kisi kindoki oyo aza koconfesse molimo mosanto te oyo aza na alliance na baforce satanique diabolique pour nuire akotikala kolonga ngai te akotikala mpe kolonga liboto ya vengeance ezala mutu akotatola aza mosika ayoki biso atatoli a remporter ba victoire. Nous marchons au nom de l'esprit victoire, au nom de l'esprit parole, au nom de l'esprit nouvelle alliance, tout cette puissance. Mutu nyonso akozwa mutu akozwa arme pona koluka biso na ndenge ya mabe armée ya accident et attaqué. Au nom de la foi, amen. Amen. Au nom de la parole, amen. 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 Soki oyoki maloba, soki osali alliance ndimake obiki. Amen. Yaki lo sambo pe osali yango ndimake olongi. Amen. Tolo apangola bino. Amen. Pona lelo to soki. Amen. Semaine tozali kokota. Salaka effort. Prière ya jeudi kozangisa kango. Salaka effort. Prière ya dimanche kozangisa kango. Amen. Amen. Salaka effort. Mardi, mercredi, nous allons prier le 17. Jeudi, vendredi, dimanche, nous allons prier le 12. Amen. Amen. Prière il y a mardi et mercredi, et nous allons partage très élevé. Et na mituna ya makasi. Na ba réponse ya orientation. Amen. Album na biso, message d'album na biso ezana okena suka poto silisa. Baba il est là tous ba clip. Ce que bon ngama ke après to ke zo. Zambe ya pamola bi, bona lelo to suka. Pamola ba ndeko ko gosha. Esprit tout cet puissant, tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutu abanga iloko te. Elombe tout cet puissant. Oh, tout cet puissant. Tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Tobimie. Oh tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Maître de la vengeance. Esprit tout c'est puissant. Vengeance ezali continuité ya grâce. Esprit tout c'est puissant. Ndenge grâce azali continuité ya loi. Esprit tout c'est puissant. Bana vengeance match échangé. Esprit tout c'est puissant. Soki tolandi comportement ya grâce osila. Ozabika mwana ngai,
attaque contre-attaque. Oza motema na ngai mais pas entre nous. Tous est puissant. Oza bikama na ngai. Oza linyoso na ngai. Oza motema na ngai. Esprit moto na nzambe abakaka te. Bien des libérateurs des sauveurs ata na kati na moto. Oza lelonga na ngai. Pasteur kowelelaka kaka tim na offrande. Oza lelonga na ngai. To sauver nanu mabele. Oza bikamwa na ngai. Pe milimo. Ata na kati na banzubi. Oza lelonga tout puissant. Yo diable longwa na nzela ya bana ya vengeance. Ata na kati na bitumba baleka. Oza lelonga na ngai. Ata na kati na bagere. Oza lelonga na ngai. Ata na kati na koyina moto. Oza lelonga na ngai. mai ata na kati na minyoko. pe mopepe. Oza lelonga tout puissant. Sanga banguna. Tobimie Zabame tout puissant. Bosepela Elombe tout puissant. Elombe aza na ngambo na biso. Elombe tout puissant. Oza lelonga na ngai. bango ba échoué. Esprit de Dieu, tout est puissant. Éternel Mon Père, Esprit tout est puissant. otikala kaka nzambe na ngai ye nanetola yo boni nakumisa yo lolenge ntinio ozali mokonzi ya bakonzo ya yesu ezalo kombo na yo esajola makokokumisama ozali nzambe okosala kaka nzambe mpe ya bacrocodile. Tout puissant. Akongoli yo tout puissant. Galkanjenziam. Système ya légitime défense. Répété. Yanga tout puissant. Est-ce que tu peux combiner la ye avec joie parce que tu as remporté victoire? Zoka batamine pe babina. Atana katina moto. Yozalelonga na ngai. Atana katina banzubi. Yozalelonga na ngai. Atana katina banguna. Yozalelonga na ngai. Nakokumisa nzambe. Katina nini. Yozalelonga na ngai. Patron azalaka te. Po délivrance oyo apesi yango biso nyonso. Jamame tout puissant. Voilà. Tout puissant. Bonge abusi bitumba pe alongisi biso. Tout puissant. Tout puissant. Ozalelonga na ngai. Napesi bino mbote. Tosimbana. Tout puissant. Bitumba entre nous. Togo yango. Tout puissant. Esprit tout c'est puissant. Vengeance. Esprit tout c'est puissant. Yebsaki bino totambola na puissance ya vengeance. Esprit tout c'est puissant. Omoni nguya ya vengeance. Voilà.